Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Vous nous suivez de partout en République démocratique du Congo. Merci de votre fidélité. Bernard Olasia, il est avec nous. Bernard, beauté. Mbote mingi, papa nangai, sango mokoti. Vous allez bien? Oui, tout ça bien. Nzambazo songa. Et puis ça, puis je suis information. Vous en information, le samedi. Oui, oui, talaga le week-end de Mugolongo, l'alia ramona naye. Info, toi nango. Nengika ezalaka avant ko banda ba information na biso mwa lisese moke pona ko te lisusu ba compatriote na biso lisese atongwa lelo esake mutu nyoso oyo atambolaka na bukebi na vi na ye balonga ka ye te na nzela na ye. Ça signifie quoi? Mutu nyoso oyo azo tambola na bukebi na vi na ye balonga ka ye te na nzela na ye ata bochele mitambo ya ndenge nini. Nenka azo tambola na bokebi okolonga kayete. Donc c'est ça monsieur le journaliste. Bien to bandi ba actualité na biso ya tonga lelo. Première information nano ezaka ke to sepeli na geste ba compatriote na biso wazale no basala ki ba kangela ki Monisco nzela. Balinga ki ba kende lisusu kokende ko infiltrer le sous bazale no na biso na ba position na bango oyo basi bazwaki yango pa une sacrifice suprême. Alors Monisco na ba EAC balingaki le sous ba kende kuna bazwazwa le sous ba information ba infiltrer le sous ba compatriote na biso na ba faire de ces na biso heureusement ma émission yo to salaka et que na nango pambate et comme la kabande kona biso wazalendo ba kangeli Monisco nzela ba yebisi bango bozonga place bo butaki parce que to yeba ka ba mission na bino tango bino boye ko visiter bato boyaka toujours na ba mission kilikili ya mabe. Alors to kangeli bino nzela bozonga place oyo bo mesana ko pesa mutu na bino 123 ba couloir ya koyaka kwa takataka kabiso. Alors to sepeli na geste wana bongo kakande ba compatriote na biso ba salaka na ba phare de ce na biso parce que to zolo bango chaque jour et plutôt ko lembaka yango te Monisco wana azaka kana mission ya mabe pona mboka na biso toujours ko zongisa mboka na biso sima et surtout la balkanisation parce que nde mission na bango wana. Alors to sepeli na geste wana oyo bazale no basalaki ba zongi si Monisco place ba obazalaki parce que bango ba bane ko ya lisusu ko ya ko tala esika oyo ba compatriote na biso bazali ba faire de ce na biso bazali ba côté ya ba bunyakiri kuna boye. Alors ba compatriote na biso ba boy bi bozonga parce que même geste wana nde basalaki yango na Kishishe nde basalaki yango na Bambo ba bazale na biso bazalaki ba place wana mais ko yaka kana bango ndenge ba yakaki ba place wana tomber directement parce que baza toujours à convivance avec le 123. C'est ça monsieur le journaliste, première information to zaina ngona no na tonga lelo vis-à-vis na geste ba compatriote na biso ba salaki ba bengani Monisco peme na bango ba boy ba aventure na bango ba boy makambu nyoso yo bazo sala ya hypocrisie totale vis-à-vis à cause à peme na biso yango wana sang mokonzi première information na biso. Oui oui, pourquoi selon vous la population s'est fâchée contre la Monisco? Oui oui, bah vraiment na raison la population en a marre vis-à-vis de la Monisco. On est déjà en opération Springbok. Il y a hypocrisie. Il y a hypocrisie. Alors la tout population monde, l'arme lourde de Monisco est présenté biso hein arme wana et cause donc et qu'on détruit ma munguna, hein? Ça vous ne voyez pas. On a une présentation moko kaka fallacieuse, ne to benga ngona le poto. Ya ko tromper bana mboka ko komona ke voilà, bango pe bazo sala, bango pe vraiment opération ba sengaki yango wana zo sa musala. En tout cas, vis-à-vis na makambo wana population c'est comment nango ekenge. Ndozo mona bazo boya makambo nyoso eza ba
esprit moko boy oyo population ezolinga soute na kata munisco bazolinga soko collaborer te. C'est ça monsieur le journaliste. En allant encore plus loin, le loto Yesus na deuxième information na biso ya kolobake 1-23 a changé système. A changé système na ye na ndenge nini. Ye wana wilingo makoma déjà na ba sid ki vukuna a Yesus ko la Musa ki 1-23 mususu kuna na ba makanika na na ba ngumiro ba kombo moko boy pesaka pasi ya koloba na biso monsieur le journaliste na biso wilingo mawana ye wana le sus na sid kivu akele sus kuna na biso na niveau ya uvira kuna koza ba mboka oyo lobi bitumba ezaki ya makasi lokola na ba mboka moko kito na okele sus na musika na ba mboka mususu oyo ba bengaka soki ba ba bamboka moko boy na bakombo kaka ya makasi makasi oyo wilingo maake susu ko la Musa bande konae ba atake kote wana. C'est chaque jour tozolo ba awa na Congo Live TV rebel na niveau ya Nord Kivu na ba territoire ya Nord Kivu Nyiragongo Masisi Rutshuru asa fayir kutuye asi afayir missionnaire amoni azoko kaisu guerte. Yango moni mokonza mboka lobaki clairement l'M23 n'existe plus. Oh baza wana baza c'est RDF force spéciale ya Rwanda o ezo bundisa Congo butu na moyi. C'est ça parce que kotoyo M23 azal susute Kagame asala kisima nzaka na ye nyonso vis-à-vis na RDC azo bundisa biso butu na moyi. Ba force spéciale ya Rwanda nde bazo bundisa Congo butu na moyi na territoire ya Nyiragongo na territoire ya Rutshuru na ba territoire mususu ya Masisi. Alors M23 monike a failli mission na ye pona kozwa Goma ou bien province Nord Kivu en totalité ye wana lisusu akei kobimisa manzaka ne na niveau ya Sud Kivu précisément na Uvira na ba batunae bangumino soki ba kombo moko boeza ata na tina te ba kombo exista ate na kata Congo ba keikuna ba bandiko sala aventure na bango kuna tolo ba chaque jour wa monsieur le journaliste ata ba sali ndenge nini Congo oeza ya nzambe ba okoka ango jamais te ba ko diviser ango te ba bazata na ta moko te nde ango omoni na bandele miso na nga na lobike ilisese na nga mutu nyoso azo tambola na bukebi aza na chance nyoso ya ko longa ba piège nyoso ba tandra kae na nzela ne ozo mona fachi mu kwantombolo le moment e fachi beton nenga otambola na sagesse na bokebi nyoso a okoka ba aventure nyoso kuta sa koka ki nango deja ba aventure nyoso oyo 1-23 zo sala na Kagame na ba imperialiste o ba ozo ya toujours ko soumettre kabiso ko imposa kabiso ba aventure moko ya ba guerre. C'est ça monsieur le journaliste. En allant encore plus loin na mankambozo lo bawana moko nzamboka na zo biso chaque jour ye toza la ka 2024 koma parce que yende alingami na mboka na ye na yende kaka kozesu reli a 100% na peuple na ye congolais. Donc deux fois te monsieur le journaliste o banga na yote o bien o tiali sous makanisi pemenite président sengele po na peuple congolais eza momai fachi beton le président incontournable. C'est ça tozo kende toujours na actualité na biso monsieur le journaliste ndenga na yebisaki yo actualité mosusu oui oui omoni mikolo yo congolais asa koma n'esprit ya Ibrahim Traoré c'est-à-dire ko récupérer affaire na ye moko ndozo monasco ba monisco basi ba komi na bobangi même les impérialistes union européenne ba États-Unis wana bazoza na bobangi moko ya makasi parce que faso oyo mutu wana Ibrahim Traoré ayeko changer mboka na ye vis-à-vis na ba aventure oyo ya G5 Israël bandeau sala wana présence ya Monusco place wana ba force ya France zaki place wana na ebisio 10 ans baza wana bazoko kako changer eloko mo côté ne ozo monasco esprit wana peuple congolais c'est lati yango ya koloba il faut maintenant ko se prendre en charge
no monaki mokonza mboka a prononcer ki phrase wana ya kolobake le temps est arrivé de mon peuple de se prendre maintenant en charge ya kozwa destin na bango na maboko nde yango siko ezo zokisa mitema ya imperialiste oyo bazo monaki sokto tikeli temps mboka oyo ba kongomani nyoso bazo affaire na bango na maboko. En tout cas, tokozanga place nini tokota. C'est ça oh, ozo mona ba impérialiste bazo sala butu na moyi po ba mona ndenge nini ba contrer peuple congolais ba contrer mokonza mboka. Au moment où moma wana eseleki nango bo kokali susute. Yango wana sango mokonzi tozolo ba chaque jour esprit oyo congolais sa komi nango vis-à-vis na mboka na ye ezalo kola esprit ya Ibrahim wana Traoré na ba kote ba Mali kuna. Oyo baso sala ba esplo moko ya kosakana te tala kaka force wana française ezalaki wana na ba MONUSCO bango kaka wana depuis kala ba bande kolobake voilà rebelle ba munisio azanango en tout cas to koka ko beta yete tala ba niveau na même phrase wana ba MONUSCO ba yaka nango awa ba bantono ba Guterres on ba yaka na ba propos ya bongo ya kolobake voilà l'ennemi a des armes sophistiquées, on n'a pas vraiment on n'a pas le moyen de les battre parce que il a des armes sophistiquées. Voilà aujourd'hui, c'est du contraire. Yango wana ba compatriotes na biso, ba joie qui détermination wana ya koloba tete to continuer na ba aventure oyote ya ko tinga makaka na batoyo baza na mission moko ya molili ya ko balkaniser mboka na biso ya ko zongisa mboka na biso sima oh pourvu que bango ba ya ko piller mboka ba ya ko kotsa batu moko boye ba kongolete na mabele na biso. Alors esprit wana nde lataki bazale no na biso yango zomona lelo mokonza mboka a valoriser les sous bango a lobeli bango ke baza ba héros. C'est ça donc eza eloko moko o e motiver les sous peuple congolais et puis eza eloko moko e motiver les sous ba compatriote na biso wazalendo na ba fort de ce na biso komona ndenge mokonza mboka a valoriser les sous bango a lobike batu wana bana raison ya ko défendre mboka na bango et les sous en allant accomplir le baza ba héros kaka esprit wana nde kongola sa komina ngo e kolana les sous na oyo nyoso Ibrahim Traoré a salaki na mboka na ye. C'est comme ça que le peuple africain doit se prendre en charge. Bazui destin na bango na maboko. Na wana okomona mutu ya libanda ba imperialiste wana bayaka toujours na kanisi ya mabe bakuki omone le lisusu biso te. Ta la force oyo basala ki kuna. Donc biso pe il faut to conjuguer ensemble na bato oyo bazana makanisi ya mabe pona ko changer Afrique parce que Afrique ezana problème vis-à-vis na boksidanto wana balinga bayaka toujours ko tiaka biso ba esprit moko boye po ba pie biso ba zongisa ba institution na biso sima. C'est ça makambo oyo tozolo ba chaque jour il faut que le peuple congolais se prendre en charge mutu mosusu te akoya ko sécuriser biso a part biso moko toza fort et puis unité otoza nango ndezo tinda lelo ba imperialiste wana ba banga biso parce que lelo oyo soki kaka tozui makamu na biso moko destin na biso na maboko personne ne peut pas encore nous manipuler comme il veut. Je crois lokwa ne koza ali sutu et koza esusute cher congolais peuple congolais ba congolais ya de père et de mère le moment est arrivé ya ko se prendre en charge. Et loko wana eza eloko moko ya litoma et puis toza sensé ya ko soutenir mokonza mboka parce que ye sa monique toi capable et toza na batu nyonso ya ko se prendre en charge. C'est ça monsieur le journaliste loko yo na ngena zongi lango lisusu na tonga lelo vis-à-vis ko interpeller lisusu peuple congolais tala lisusu mokonza mboka a sa interpeller ki bango a lobby ke soki bolingi tokende liboso. En tout cas, vous pouvez avoir une chance. Parce que si vous avez une ressource à zéro, vous avez un peuple congolais. Et si vous avez une phrase, vous avez une ressource à mériter confiance. Parce que pour nous,
koza ba candidature ebele bazoya bato ebele ba candidat ebele bazoya bango nde ba ko changer mboko oh baza ba candidat ya ba impérialiste oh yo moko yebi tango ju pouvoir na ba impérialiste o sala moka na yo malamu te okoza toujours na musala ya kosala la bato wana ndo moni mokonza mboka alansaki phrase wana ya kolobake il est temps maintenant ya ko tala le bien. Ce que bolingi a moto toko zonga sou sima. C'est ça, monsieur le journaliste. Mwana mboka fachi beton azalana wana aumela parce que on a confiance à peuple congolais. Alors, c'est ça. Bernard, osa d'information mosusu. Ba information kozanga na ngote. Ozomona information ezanga na biso te parce que toza congolais oya traversé passé belé. En allant encore plus loin, toza mboka oyo eza convoité. Elingamite na bato ebele vis-à-vis na nyoso wana toko zanga makambo ko yebisa peuple congolais te ba information ezana ngwe ebele ne yango wana ozomona sang mokonzi ba information mosusu ezaka ke na minute oyo nengbo moni akalmi na champ de bataille armé na biso eza armé moko professionnel oyo erespectaka ba charte internationale batikelaki mongona akunda bibembe parce que azui perte moko énorme. Nous sommes dans le ticket tant wana, ya ko kunda, babi bemenaye, parce que Kagame a bomisi ba Rwanda ebele na kata Congo. Ba image to wana ngo nenge nini, oyo azo beta azo nyoko la ba compatriotes naye, parce que ba zole la butu na moyi, ya ko mona nenge nini, a bomisi bango ebele, ba mama ba revendiquer te bana na bango depuis ba kenda, ba ozonga te. Alors, a bomisi bango ebele koto yo, vis-à-vis na ba vantiro ya zo sala, parce que A cause réussira ka jamais Congo tala ndenge ba compatriotes naye bazo zala toujours engrais naturel na kata Congo. Alors eloko wana ezo zokisa mitema ya ba mama rwandaise bazo marcher butu na moyi malheureusement bazo zala ko bomama ba obomama bomama ondire banzi tala mboka wana liberté d'expression ezala kate démocratie ezana ngote bato ba souffrir. Alors peuple rwandaise ezo senga chaque jour que en tout cas, bazalendo ba yasiko ko libérer mboka wana. Parce que oui, toi na ba vidéo, ba kendo ko libérer Rwanda. Peuple rwandais. Na ebiso monsieur le journaliste, so kote tembe naza na ba vidéo, naza na oui, naza na ba audio. Bazalendo ya Congo. Bazalendo ya Congo, bazo se to monde bazu ba bunduki ba ke na Rwanda ko libérer. Oui, ba rwandais, peuple rwandais bazo senga ba kendo ko libérer bango. Bazalendo na biso a Congo. Ah. Ozomona niveau wana babi ba souffrir rebelle. Na Rwanda na biso ko sakana te mwa mai. Na biso ko sakana te Rwanda ba souffrir na niveau moko ko sakana te. Bangwana ba komi ko senga deja bazalendo na biso ba kende ko libérer bango. Tala niveau wana. Ba moni cause noble oyo bazalendo ba osala eza cause moko oyo eza ya motuya. Eza kutu sacrifice moko supreme. Contrairement na oya bango. Yo ya bango bazoya kokufa pamba cause moko noble exacte. Alors ba mama ba fâché ba papa ba tomboki kutu récemment wa jeune garçon moko bo Rwanda sali mariage deux jours après ba yekozwa mobali nae akei na front ko koma kuna ebembe donc akute na front moko ya kosakana te mwasi wana zolela mwasi toza na ba video azolela. Donc pour vous dire que ba Rwanda baza na bango kimia parce que muzaleno ye aza mutumoko ya défendre kaka cause noble. Alors soki na niveau na ningbo le la bazalendo na biso e matekita ba o libérer bino e kagam kala trotter azo chiter et puis sa chita ki na ye parce que mokonza mboka asa lo baki asa c'est une coquille vide makambo ya 1-23 na Rwanda et c'est sous ce logo ko lobate parce que eza lokola kopo oyo ba pakoli yango mafuta pembeni pembeni mutu nyoso a libanda akokanisa ke mafuta yana kopo wana mais tango beti yango pena boye omone koyi mafuta ezate nde bongo siko 1-23 setikali bato ya pembeni pembeni bakokanisa ke le 1-23 existe ça n'existe plus et setikali yango kokie vide. C'est ça monsieur le journaliste, message jaka moko bana mboka bawo bawo sala lit moko noble bo beta na bino munguna nengo tikili bango taba kunda bibembe na bango coup de chapeau mais soki lisus ba meki tellement que stratégiste comme Nicolas c'est comme nango ebele bo sa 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 pena bo beta parce que
toi là quand objectif moko ya ko libérer moko na biso mabele wana eza ya biso eza mabele yo nkondo tient ce que dit article la biso Musé Laurent Désiré Kabila article la biso Luc wa auto tikel nango ya ko libérer moko na biso place nyos nde la Congo ezali il faut to récupérer ango parce que yango nde eza force na biso ba kongomani c'est ça monsieur les journalistes o etikali nango frappe sur frappe et na nengo tozo kende boye affaire aventure M23 ezotikala na tanenga bakio tumo la biso na niveau Bukavu et matekita ba olonga ngote kutu kuna bazalendo bazakuna to sito bengani bengani deja bi kotoyo bazo zwa o ya bango bazozo ya bango nengo bozo sisa na bango na Goma biso pe koto na Bukavu to sisa na bango en tout cas deux fois te bana mboka bo continue ka ko lité nengo bozo lité biso koto yo tozo bondela tozo sala ma immense pour que elonga ezale pana biso nous sommes sur plus 243 code mboka changer en ngote fachi beton 994 28 60 67. C'est ça, monsieur le journaliste. Ba combattant. Oui, il t'appelle. Oui, oui. Il va aussi accompagner cette lutte que vous faites. Oui, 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 oui. Au moins, il faut qu'on soit là. Oui, oui. Surtout, on a Koutou, Tozo, Beta de Yambela. Ba konzamoka il faut batala tala déjà babiloko parce que toi ça la sacrifice moko énorme na ebisio en tout cas il faut ba soutenir arabiso na babiloko tozo sala parce que eza nango je moko ya blague te na ebike balanda abiso et le moment viendra ba soutenir biso bye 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 bye.